Parler. Tu peux parler. Ndeko, mbote. Oui, ndeko, bonjour, bonjour. Lingala, en français. C'est un magazine Lingala. Nini epousse bino botambola nzela? Oui, tozali awa, toza minganga, toza bayike oyo tofutamaka te depuis plus de 5 ans. La majorité na biso tofutamaka te depuis plus de 5 ans, mais tosalaka na l'État, toyaka mikolo nyonso. Bamarche oyo bozomona boye, bamarche ebanda année passée na février. Tokutana na mokonzi ya mboka, atindaki ete baservice na ye, c'est-à-dire ministère ya Santé, ministère ya Budget, bafuta biso. Tosala baatelier, tokenda kosangana na bango, tosala totala fichier ya bamédecin oyo il faut bapesa bango mbongo. Tosali ya mbala liboso awa na immeuble intelligent, toke tosali na Fonction publique, toke na Bibwa, tosali 3 semaines mpona bafuta biso. Toye na babiloko wana nyonso, tolakisi ministre, aboyi yango, azongisi biso na INPS. Toke lisusu, tosangani, tosali lisusu 3 semaines, topesi ye, aboyi yango lisusu. Ministre ya Santé ye moko. Bafictif, topanzi baliste wana nyonso, tolongoli longoli bafictif nyonso, tolongoli baoyo baza wana, baza bavrai médecin. Toprogramme mpona bafuta banda premier trimestre 2020 ti 2000 ti 2000, deuxième trimestre 2021. Lelo nde toza boye, toza na mois ya juillet. Il fallait déjà bafuta 4500 médecins en raison de 1500 par trimestre, c'est-à-dire premier trimestre 1500, deuxième trimestre 1500, troisième trimestre yango ezokosila. Yango tokoti deja na mois ya juillet, ata eloko moko eza te, bazokobouge te. Yango omoni lelo tokiti na balabala, toye awa. Nsima nango tozokende epai ya Premier ministre, apesa mitindo epai ya ministre ya Budget mpona atindela biso mbongo. Merci. Tokolala libanda lelo. Banda na banda tokosala garde, banda 2014 tosala garde, ata mokobo tozali même pas 10 francs. Nzambe, soki olandi Congo oyo, okobela. Ye Eteni ayebi même pas makambo ya médecine. Eteni wana aconsulta wapi? Aconsulta wapi? Preuve en est que aprésente cas moko seulement, cas moko aprésente, cas moko akoloba ngo te. Moi, je suis clinicien, ye aza bongo te, mbongo te. Oh, nayebi Eteni te, mpe afandaka te, nayebi même pas ye. Ngai naza médecin congolais, point. Natravaillaka na l'État mpo nayebi yango wana, mbongo, point. Eteni na bino bozoye wapi? Non, mama, pharmapoche eza, bokomprendre yango te. Non, le médecin baza makambo ya pharmapoche te. Le médecin yo basali fiche na ye, aye, akomi, aconsulte, c'est fini. Pharmapoche, ateka kisi, ah, c'est impossible. Ah, wana mikitisi pharmapoche ni aspirine, ah non. Non, longola nanu esika nalingi navanda na séparateur wana. Je me pose des questions. Le véhicule passe de gauche à droite, je vous réponds non, na séparateur wana. Ndeni esali yo ndeni komona bamédecin kotambola na nzela? Tuni ngai na lingala, mais moi, j'ai un message d'envoyer au chef de l'État dans sa langue maternelle. Soki okopermettre ngai naloba, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi wa Mulumbu, udi mfumu wa ditunga lelu, udi mushale mfumu wa ditunga, udi mumanya bintu bivu bantu bakuwa bahambelu benzele bamunganga bani valeur to bantu ba justice kabani valeur to kabani bukole to ikale mumane ni bakalenga badi bakatuka. Badi bakulusha. Badi bakulusha. Futa ba munganga. Ki badi bondoha bantu. Balusha bantu ba bilumbu. Ki badi bakosa milambu. Ndi mumanye ni udi mu tshisamba tshia mumanye bua bukalenga. Tuka ne bukalenga. Lekela bafuta ba munganga, balongeshi, ba juge. Mwana lelo mbundu bwebe wewe. Corbillard kajolo mwabe ko immeuble intelligent. Ambulance eloko immeuble intelligent. Bela mitoyi ba deranger ba ministre bakwabo. Immeuble intelligent udi ne 8 ministères. Bakona iten wa UDPS bimuvuadika bikuvuala hebe. Anu wewe mutabulula mesu, anu wewe mukangula mesu, anu wewe mutangila. Udi udienzela bibi. Ikale bikale buani ministre wa sante umubikila. Ndi ngamba ni bikila ministre wa sante mitoyi ni muvambile mitoyi kai. Pardon yaka. Il veut dire quoi boyoka ye? Vous allez là, la primature, vous allez crier là-bas toute la journée. Crier, passer la carte, dormir, c'est pas un problème. C'est pas un problème. Là, c'est nous. D'accord, il n'y a pas de souci. Si vous allez continuer avec la manifestation, on va continuer. Mais envoyez-nous 5 délégués. Comme ça, ils vont Ok, d'accord. Docteur, docteur, merci beaucoup. Hein. Nous avons entendu ce que vous avez dit. Merci beaucoup. Nous allons revenir. Merci. Merci beaucoup. Merci. Nous avons entendu. Merci. Merci déjà. Nous avons entendu. Merci. Te par rapport ndenge conseil alingi apesi idée ya kokende kuna, okoloba te. Cordon, cordon, na bakutaka mwa ndambo par rapport ndenge conseil ministre alingi a convaincre. Oui. Conseil ministre asengi tokende, ministre azobenga biso. Eza mbala liboso te. Tolobi ke toza na balabala depuis février 2019. Hein? Tobenganaka, tomonanaka, tosololaka. Oyo nde sikoyo ekomi concrétisation ya masolo nyonso tosolola banda février 2019 ti lelo. Lobi na pokwa, masolo ezalaki entre ministre ya santé, basyndicat na biso nyonso. Lelo toyebi te eloko nini yango bakoloba. Tosolola déjà ebele, tozosenga bafuta 4500 médecins. Ntango tokomona mokanda, hein, oyo elobi ke lobi bazofuta, nde tokoya tokocontinue masolo, mais jusque là on a rien dire. Ben, je sais pas, wana yo faut luka ye poser une question. Ça fait longtemps on a parlé, on parle depuis très longtemps. Nous voulons la concrétisation. Je vais parler, monsieur. À part prime na biso, ndeko, landanga malamu. Biso toza ba médecin oyo baza na Covid. Nous sommes des médecins qui sont na Covid. Mbongo ya lipanda au chef de l'État a décidé mpo babakisa biso. Etat napesi biso te, mais na cabinet na ye na baphotographe na ye apesi bango 3 millions, 3 millions, 3 millions, afuti bango nyonso. Banda ye, ça fait une année, il n'a pas aligné un seul médecin, il n'a pas aligné une seule infirmière. Tozo comprendre te mokonzi ya boye tokende ti wapi. Toza na ntango kodiscuter na ye lisusu te. Soki bakofuta biso te, eben baboma biso na mboka ya premier ministre.